Oyo nyonso comment est-ce que boza ko s'en sortir? Bon, esala mpasi makasi mpona bandeko biso nyonso bacollègue DJ tovai na bapalin. Bon, nga na par rapport ya question otuni nga wana, eza question moko ya bien, parce que na mosala oyo tosalaka, il faut oyebaka mpe kobomba kwa. Soki oyebi kobomba te, eza mpasi ovivre ndenge nini. Eza question oganye te na moke oyo. Salut, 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 mbote à vous, j'espère que vous allez bien. Nous sommes sur Gemidor Télévision, balobi Gemidor nde makambo. Gemidor nde ezosepelisa bino, Gemidor eye na makambo nango ya sika. Hein? Balobi encore, encore une fois, merci de suivre cette émission Grandeur avec Tegra da Silva, mwana ndako. Hein? Balobi nga nde mwana ndako. Epesa zuwa te, ekotisa pe rancune te. Mes salutations à mon papa Deo, mon boss, nalela au fort. À mon cordon Dieu Mundirba, à l'homme qui est derrière la caméra, balobi Dali, Dali, l'homme le plus timide du monde. Babi aloba ata asalaka na ba action, bambote na ye bisika ozali. Sans oublier tonton Chichi, babi moto asala makambo oyo, somoni suki na nga, manzaka na nga, c'est lui. Ba merci na ye ebele, nalela yo fort. Sans plus tarder, nous allons au vif de notre émission. Aujourd'hui, je suis avec l'un ya bato oyo bolingaka mingi, mwana mboka asepelisa bino. Tomonaka tolamu kaka ntongo mo balimwa aomonana su te. Lelo Gemidor TV na ba recherche na ye ekwei ezwi ye. Nous sommes avec DJ Pongo. DJ Pongo, bonjour. Bonjour, Tegra. Bonne santé. Ouais, santé pepele na cadre ya ba confinement, tozaka na ba palin, donc santé za nango pepele. Yebisa biso na avant tobanda, okenda na wapi? Ben, toza na biso, toza vraiment palin, palin mingi mingi palin, ndenge babika ke tobima te, toza palin par rapport à confinement, yango nde moto efandisi biso na palin, yango esali ke tobonga mwa moke. Avant na confinement, bando omonana na mbe kaka te? Bon, komonana na nga te avant confinement ezali par rapport ya boulot. Nakimi mwa moke commune na nga, nakende commune mosusu esika batinde nga, nakende kosala. Donc yango wana esalaki mpe namonana te, bato ebele batunaki mais Pongo ndenge nini ozomonana te? Ngai bon, lokola nazalaki mosika na bango, yango moni esalaki ende komonana te, mais naza na nga. DJ Pongo, na ndenge bakangi ba bar, ba boîte, biloko oyo nyonso epermetaka bino bo travailler, comment est-ce que boza ko s'en sortir na ba famille na bino? Bon, esala mpasi makasi mpona bandeko biso nyonso ba collègue DJ tovai na bapalin. Bon, nga na par rapport ya question otuni nga wana, eza question moko ya bien, parce que na mosala oyo tosalaka, il faut oyebaka mpe kobomba kwa. Soki oyebi kobomba te, eza mpasi ovivre ndenge nini. C'est que boganya ebele. Eza question oganye te na moke oyo ozwa ti, ozo épargne ti. Bonjour likambo osani moke wana mpe kaka yango nde resauve ti. C'est ça un peu. Donc na bandeko ba oyo babombaki bazo kosurvivre kaka, mais baoyo mpe babomba ete eza kaka mpasi, mpo ezosala mpe kaka biso mpasi omona bandeko mosusu babombaki te, bakomi koregrete na nsima, momolela na nsima, mais eteyaka même bandeko mpe mosusu. DJ Pongo, nalingi tolobela mpe arrestation ya DJ Abdul oyo aza moko ya bacollègue na bino. Bakangaki kaka boye, lisolo toyokaka susu te, mais ye moko alobaki ke aza innocent par rapport ya baaccusation baza koaccuser ye. Bino ba DJ bolobi nini? Bon, na makambo yango ya DJ Abdul, c'est un collègue, un frère, tomonana monana na ye na ba événement ebele. Bon, une surprise, une grande surprise, naya koyoka kaka ke oki bakanga ye. Bon, na meka mpe kolandela te, nayeba le pourquoi bakangela ye, asalaki nini, par rapport ya nini wana nde vraiment na landela vraiment te, mais na baeko nayoka, je pense mieux que bacollègue mosusu bazalaki mieux placé ya koexpliquer nga. Oyo nabengaka bengaka mpo nayeba, mais bazalaki toujours un peu likolo nde nazwaka suite te. Mais mpona vraiment profondeur ya makambo ya DJ Abdul na histoire ya kokangama ndenge bakangaki wana, naza vraiment na bainformation vraiment surtout ya bamakambo na ye wana nyonso. Non, eza question olingana te, eza question ke non, na bapréoccupation oyo ngai nazalaki nango. Soki bolinganaka te, mpo bakangi collègue na bino, koluka toyeba so bakangelaki ye nini, ebandaki ndenge nini. Donc mosala ekangi yo to ndenge nini? Bon, mosala na biso, ntango oza déjà na place ya mosala, okobenga collègue mosusu, ayebi soki nga mpe na mosala nayoki yango, akoyoka. Mais moto akopesa biso bainformation vraiment ndenge makambo elekanaki aza te. Moye mpe tozwa suite ya bien eza te. Baye oyo bandeko mosusu baokende kotala ye, bapesa biso information, toza na bainformation te. Donc ça veut dire eza mwa mpasi par rapport tozwa bainformation mosusu mpona collègue na biso DJ Abdul. Donc banda bakanga collègue na bino ti lelo, procès moko te, eloko moko te, afanda kaka bongo, bino mpe botiki mpo bainformation eza te? Bon, kolobaki totiki eza trop dit. Tokoki kotika collègue na biso bongo te par rapport ya baconfinement oyo mpe tozaza na baétape, tokoleka baétape ya baconfinement. Tozozela nano soki badéconfine nde tokoyeba sikoyo ndenge nini tokoki kosala mpo tokende tosola mpe na ye moko mwana mai na biso DJ Abdul. Tokosola na ye, tosola, tokoyeba sikoyo par rapport biso ba DJ nini tokoki kosala par rapport ya makambo oyo elekanaki. Mais boa mitema mabe. Tozala mitema mabe ndeni? Nord américain oyo babomi na États-Unis, babomi na confinement kaka nde toza na coronavirus. Lobi combien baaméricain, combien babimi libanda mpona omarché mpo na ye? Donc bino, banda bakanga ndeko na bino, bofanda kaka, bozela kaka boso confinement yango esili nango te? Te, ekosila nango, eza mopepe ti eleka nango, ekosila nango. Esila te ndeni? Eloko nyonso ezalaka na ebandeli mpe suka nango ti ekosila nango. Tokolandela dossier wana, tokolandela dossier wana, tokoyeba, tokotya mpe bamayele na barelation mpe tozaza nango, tokoyeba eloko nini. Bon, soki réellement ke eza ke ye atombaki ou bien ke makambo oyo balobi wana eza ya solo, ah, wana eza makambo ya justice. Mais soki eza ya lokuta, selon ndenge ntango mosusu tokoyoka, wana nde toyeba sikoyo ndenge nini tokointervenir. Ebino moko ba DJ, nde réputation na bino ebeba, réputation na bino ekenda mabe boye, bolukaka ata bobongisa yango te? Bon, réputation na biso ekobeba par rapport ani? Parce que mosala nyonso tu moto asalaka ezalaka toujours na lifuta nango. Ozana explique kasi par rapport que ba DJ bobimaka na babasi ya bandumba, ba DJ boza mobulu, ba DJ, ba DJ, ba DJ. Yo moyebi makambo balobaka mpo na bino. Bino moko ntango boyoka makambo wana, esala bino ndenge? Bon, so tobi tolandaka kaka bilobaloba ya bato, lelo tokovivre te. Balobi ke biso ba DJ tolinga basi ya bandumba. Ah, me nga nakamwe, parce que bacollègue na biso ebele babala. Soki babi bongo, eza archiment faux. Biso toza bato ya bato, tosololaka na bato nyonso. Sikoyo oyebisanga sikoyo nini par là? Mpo biso tosololaka na bato ya bato, toza bato ya bato, tosololaka moto nyonso tu. Ezala moto oyo amoni kino ah, DJ na nga préféré ye yo, aoya asolola na yo, ezala mwasi ya mobali, tomonaka mona yango, bamasi ebele bayebi ndenge ezalaka. Mais ke wana eza archiment faux, eza archiment faux. Bon, nayebi te selo bandeko mosusu, nayebi te selo bandeko mosusu, mais mpo na nga vraiment wana eza archiment faux. Nayebi te so bandeko mosusu basalaka yango, mais nga, mpo na nga, nandimi te, parce que navandi na bacollègue na nga ebele na baboîte mosusu, babeta na baville wana, babeta na baboîte na ville, namonaka ndenge baapprochaka bango, ndenge basololaka na bango na ndenge ya fair play. Bayebi ke DJ na bango mwa boye, mwa mabanga, mwa nini, mwa nini, mwa quelque chose ebimi ke oke ya mwasi na mobali wana, eza vraiment mambo lokuta. Vrai ou faux, oya na mosala mosusu osalaka? Ouais, eza vrai ke eza mosala mosusu nasalaka. Pourquoi pas ocontinue kaka mosalaki DJ na yo wana? Ebanda opromettre te ou comment? Non, ntango ozoloba déjà ke à part ki DJ, eya mosala mosusu nasalaka. Oui, ya mosusu, mosala mosusu nasala, mais ki DJ natiki te. Mosala mosusu, moto akosala mpe mosala mpe na palin te. Ya mpe boulot. Oui, c'est parce que mosala mosusu oza mais te wana eza carte. Omoni wana eza carte. Bon, na parcours na ngai, brasserie nde motu erécupéra nga. Sikoyo nakóma na brasserie moko quelconque awa na Kina nde récupéra nga. Kombo nango Bralima. Nakóma na Bralima comme DJ, aza DJ wana. DJ na Bralima? Oui. Ntango bosalaka mosala oyo, bana, famille bazwaka bino ndenge nini? Bon, mosala ya zoba ezalaka te. Mosala nyonso tu ya mosala so omonaka, même moto apusu aokumba pusu, me na soir atie mwa tenue propre. Est ce que bana nde baza na ti bakodame na palin, bakotuna papa osalaka mosala pusu, osala mosala ni te? Eza mosala moto azwaka lifuti nde yango wana. Nde na bapalin nde tolobaka ke madame ayebi mosala oyo nga nasalaka, bana na ngai bayebi papa na bango DJ. Bana na ngai bayebi, baza fier nango. Mwana na ngai kuta, "Mon papa est DJ, mon papa est DJ, s'appelle DJ Pongo." C'est bon. Kasi DJ Pongo, qu'est-ce qui fait que baboss na bino, la plupart ya bapatron na bino na babar, baboîte, terrasse et tout, bazalaka, comment je peux dire, bamonaka bamoyen plus que vous? Bango baza kos'enrichir, mais bino moko, par rapport à mosala bozosala, boza kos'en sortir vraiment te. Kos'en sortir vraiment te, eloko oyo nalingai su na rappeler, kos'en sortir vraiment te eza na ndenge ya organisation ya motu. Ntango déjà toloba déjà boss, c'est un patron déjà. Donc biso tosaleli mosala, ye azwa bénéfice oyo azozwa, oyo biso tokotisa ye, tozobunda mpo ekota. Yango nde esalaki mpe afuta biso ti. Mais sans musique mpe bakozala te. Te, oh, sans musique, sans musique, oh, sans musique ezanga ndenge nini? Mpo déjà nde eza boye, mutu soki auti mosala, donc mwa moto alinga ya bato basepelaka mwa place moko makelele ezali, ayebi ke ndenge aza wana azose défouler. Mais place oyo omonaki musique eza te, ye moko osantaka mwa kimia, omonaka mwa mutu moko ya moko ya kotanga eza mwa. Mais la plupart ya ba DJ mpe baza, essentiellement pour les morts, baza ya bamisérable. Tomona mona bango baleka na banzela, mais bapatron bazodondwa quoi. Bon, sûrement na boulot oyo toyebi, na boulot biso ba DJ toyebi, soki yo moko ondimi kino patron akomisa yo lokwa punda, lokwa cheval, ah, wana kaka yo. Donc na sens ke oyaka no mosala, so balingi ke bafuta yo, bafuti yo. So mpe oyo afuta yo, nasalaka mpo eyaka palin, olala mpe kaka nzala, olala mpe kaka nzala. Yango monaka ba DJ ebele bazalaka toujours bamalheureux, azosala mais azosenga, comprendre, azosala mais azosenga. Azosala mais azosenga. DJ Pongo, pourquoi pas oza un peu na, comment je peux dire, visibilité ndenge tomonaka ba DJ Virus, lokola DJ Abdul, ba DJ oyo oyebi quoi na kini na mini nyonso bakiti babike ye, mais yo oza na yo, mais ozoyokana te? Qu'est ce qui fait, hein, mo absence wana ya nini? Ba DJ, bon, merci Tegra. Esi eloko olobi wana eza vraiment capital. Bandeko basengaki yango mpe, baye oyo balingaka nga basengaki yango makasi, babi Pongo, il faut obima pene, obimisa be. Bon, ngonga oyo ya komonana ezala, me bakombo esi esalama nango na ville ya Kinshasa mobimba. Baye bayebi, baoyo bayebi bana poto mosusu bayaka Kini, bayebi, bayaka yaka, bastafaka partout, bayebi DJ Pongo asali parcours ebele na ville ya Kinshasa. Mais koyokana, koyokana ndenge ba ndenge nalobaka, basoul na bamasa mosusu, bamarula, banini tu. Ouais, wana ezalaki moment epesamelaki bango, epesamelaki bango. D'ailleurs, avec beaucoup de respect, respectaka bango parce que baza bambiaka par rapport ya badomaine ya musique ya DJ. Donc muna moto aza na temps na ye, wana eza temps na bango esengaki bongo. Nga mpe temps na nga DJ Pongo yango ezoya malembe malembe ti eza likambo oyo déjà si nayebana na baye mpe bayebi. Mais kobima pena mobimba na écran boye nanu te, parce que nabaki chaque chose à son temps. À son temps. Bozalaka mpe na barelation ya bien na bamusicien, mpo bino fidèle bele omo eza très capital abi ba DJ nde basalaka biso. En tout cas, merci d'abord. Teka na linga lisusu place wana lisusu esepesi nga makasi. Bila file, napesi ye mbote esika azali. Aza artiste moko monene, aza moke te, parce que awutaki epa Fabrigaz, lelo sikoyo asali carrière ne en solo. Eza mabe te, biso to appuyaka biso ba DJ. Le problème eza pa bamusicien na biso, aire moko bayebaka valeur na biso ba DJ te. Bina file, ntango alobi ke non, ba DJ nde basalaka biso, donc ça veut dire promo eza kaka TV te. Promo ya disque eza kaka TV te. Ngai nakobanda obeta lelo, na bandi kobeta musique ya artiste nani, ya nani, ya nani, ya nani, ya bamusicien presque ya biso nyonso to bakofuta ngai eloko te. Maintenant ça quand même promo sans le savoir. Ah. Yango nasepeli makasi ndenge bina file alobaki eloko moko eza très capital, ke non, ba DJ nde basalaka biso, faut tovalorisaka bango. Nous voulons chuter, tokomi presque à la fin de notre émission. Soki oza na liloba, un mot ya koyebisa bato bazotala yo, oyebisa bango nini? Bon, na ngai naloba eloko moko eza très capital oyo lelo ba DJ ebele baza salut, c'est par rapport ya bapeti na biso oyo bauta na bacarte mémoire. Bapeti na biso moko boye na coin, atie mwa de baffle, abela o te na otya musique na 200 soki combien, ndenge bango balobaka wana. Bapeti wana bazosali biso tant que ba DJ. Oyokama peti yango baobenge o DJ soki nani, DJ soki nani, DJ soki nani. Mais na baboulot na biso, biso tokembi na baboulot fort, tokembi nango, tokembi, tokembi mpe expérience evandi. Okomona mwa bana moko ya mike mike oyo bakati moko wana, très mal habillé, sale, mais babenge DJ. Mais biso totalaka na batv boye, otala mpena botali DJ. DJ faut azala motu moko ya classe, ya propre, ayebi kolata. DJ faut azala relationnel, koyeba kosola na bato. DJ faut azala play. Mais okuta bapeti wana ke onga DJ, onga DJ, onga DJ. Yango eloko na ngai yebisa bacollègue na ngai, biloko faut totelemelaka yango, faut totelemelaka yango, parce que mosala oyo tosalaka, bazwaka biso na bavaleur, bapesaka biso bavaleur, toya baresponsable na baboulot na biso tosalaka yango mpe elesaka bafamille na biso. Donc eloko ya suka na oyebisa bacollègue kaka ke non, match eza nango bien, tozela kaka confinement esila nde tozongela sikoyo bacope na biso. Mot de la fin na yo eza nini? Mot de la fin na ngai eza boye, mot de la fin na ngai eza tozala toujours soudé, uni, totika bapolémique ya buzoba ke o nga DJ moko boye na coin wana, nga nasepelaka na ye te, DJ wana mosusu abetaka na bar wana ka minene te. Toza baresponsable nde toujours na insiste par rapport à biso ba DJ. Baresponsable bazali, soki yo oyebi kowa na sens ya responsabilité te, ofandaka no na coin mpona okritikaka baninga mosusu, ah wana yo a. Mais biso ba DJ, lelo nasengaka eloko moko, tozala uni, tosala nde boulot na biso. Merci beaucoup. Ba dédicace na yo na ba fan, na bato balandaki yo à travers cette émission. Ouais, napesi mbote na Ligue des Jeunes, Ligue des Jeunes. Donc staff oyo pene evandisa pena bajeune to alemba Ligue des Jeunes. En tout cas, wana pena vie na nga. Basalamu na mosika. Alors napesi vie na ngai ya kati. Donc depuis alembaka mpe mwana te, alemba mpe DJ Pongo te. Donc tozalaka toujours na ye, Serge Mobwadi, un grand homme dans un petit corps. Donc mosunga ba DJ, ye na bengaki mosunga ba DJ po ye so aleki wana, donc osanti ke eloko ezali. Napesi mbote na ba DJ nyonso, DJ Alix na Standing Club, napesi mbote na DJ Elvis contre maître, DJ Debaker, napesi mbote na DJ Failu na Bandal, na Neverland. Napesi mbote na famille Azana, ba petite sœur, napesi mbote na maman, papa, napesi mbote na Patrick Muzinga, le chef Patrick Muzinga et pourquoi pas Romain Kayembe, napesi mbote na vie na nga Sparta Baku, Pentacle, vie na nga pena donc euh, oyo pena donc euh, po oyebi ke nakoma pe animateur hein? Eh, donc euh, à part ki DJ nasalaka pe anime eh? Nameka mwa eloko moko ça va. Baoteka bango tosomba bango te. Batuli simba benda ale toke nango kindo bika équilibre. Alors euh, moi moke yango wana ya komeka. Merci, merci beaucoup. Euh, tokomi pratiquement à la fin de notre émission. Ba remerciement na ngai, oui. Nabosani te, nabosani te. Nabosani te ami na ngai Mundirba Mundirba en tout cas grand artiste Mundirba ba mbote ouais ouais moto na mayele donc eh, ba coup de chapeau ouais ouais Cédric Yolo motema Raïs eh, primature donc eh, wana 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 pa wana manager na nga pe donc euh, napesi ba mbote joyeux anniversaire na Chloé bebe na biso donc eh, bambote ebele bakuku ebele esika bazali bana, bana poto na États-Unis Priska Lokolanza eh, tozela kaka confinement so esili kin mpe bana besoin na mwa tour esalaka mwa bien quoi. Comme je le disais, tokomi na suka na suka babi suka eleki ebandeli quoi. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Ba remerciement na nga ma grande famille da Silva na lela bino fort. Merci pour na soutien, merci pour na nyoso bosala pour na mwana bino. Sans oublier mon papa Deyo Ntinga, balobi wana papa, la famille d'abord. Babi moto na mayele quoi. So tosangani boye tofandi c'est que moto moko bafanda quelque part. Azwi mayele na ye asangisi nde epesi biso quoi. Nde mundirba. Hein? Bayoka douleur. Mambote na bisika ozali na lela yo fort. Sans oublier babi l'homme le plus calme, babi garçon le plus timide, Dali. Tana sima caméra na bino wana. Bambote na ye pe merci beaucoup à toi aussi. Na bosani te babi mon coiffeur, moto asalaka nga suki, manzaka nyonso na nga so otali nga balobi ya chichi. Ya Chichi, ton Chiza na nga na lela yo fort hein. Sans oublier Gaëlan Nabaya, bino nyoso na pesi bino mota ma grande famille. Tokutani prochainement pour un autre numéro. Bye. Nabosani te napesi ba bebe na nga mbote, bana na nga napesi bango mbote, Rochili, Gracelin et pourquoi pas Chimène, bébé Chimène, donc euh, bana na nga napesi bango ba gros bisous, ba bebe na ngai gros bisous pena donc euh, c'est bon.